Kombi euti boye likolo kitaka moto ebandi abi boye, kombi euti boye, Kingasa ezakita boye na baclient na kati, ekomi awa ebaluki. Sikoyo ntango moto epela makasi, sikoyo bato baclient na kati basali babimi libanda, babimi libanda, tobalusi yango. Sikoyo tobanda osopela mpe mai yango wana, ezomona mpe ekufi mpe moto. En tout cas, vraiment tofélicité bajeune oyo. Eza na kati, ezali boye, tozoya ye mo efala kita na deuxième porte, boler alekisi client kaka. Sikoyo ere esalemi na leta, ekati moto, lere ekati moto, ekati moto ye. Sikoyo lere ekati moto, alingi alâcher. Sikoyo lâcher wana, singa essence edétaché, ekwei na moto, po eza na kole te, balababa l'essence, singa na eto etouche na moteur ya moteur, epeli. Nanga koleka, nauti kotala leki nanga azobela. Ntango nakuti kombi ezopela, motema epeli, nayoki moto, nabandi kolokota zelu ntina liputa, ntina mapapa, po tobwaka po ezika te. Epesinga mpasi na motema, namoni lokola kombi yanga moko moto eziki. Omoni lokola ponde kombi yango ya yo. Ngai kaka moto eziki, nalaki na souci makasi, mpe nasepeli ndenge bana mpe tokuti na bango awa batie maboko. Nzambe apambola bango, apambola mpe elongo na nga mutu nabebi mpona kobwaka zelu, po ete mpo mutuka azwa perte te, na chauffeur na équipage. Nzambe azwa lokumu. Événement oyo, mituka oyo bakombi mpona kotala bilele yango na mboka oyo esilise koni, faut komodifier bamarque ya mituka misusu oyo ekobomisa bato, mpo bato bakufa. Marque ya mituka oyo faut elongwa na mboka oyo. Bolongola mituka oyo bakombi na mboka oyo, elongwa. Mutuka emema bato, toza na posa milimo ya bato, toza na posa teke etikisaka bato, ebomaka bato, eza bien te. Conseil napesika yango wana. Yo moni ndenge? Tozali na kati ya motuka, motuka epeli kaka, toyebi te euti wapi. Eza baerreur na bango, bakokola mituka ya bango ya bababi. Yango wana nasenga bachauffeur nyonso ababima, il faut avérifier Bakontrolaka batterie na bango, bakontrole courant na bango, parce que tokopense kisi nzoka eza kisi te. Mais chauffeur faut akontrole état ya mutuka na ye na receveur avant ke batambusa mutuka. Tala sikoyo chance ke moto akufi te, motu so akufaki, mais tolobaki ke kisi. Litre na nsima, bido ba 5 litre na nsima. Olobi nini? Eza baerreur ya kotia ba 5 litre na nsima camion, eza baerreur ya bavidange. Mais ye alobi ke essence ezalaki ebele na kati ya mutuka. Non, batio essence eza na nsima, falelaka na réservoir. Bango bakominga partie ya nsima yango, moni partie ya tuyau essence ekatani, epesi esangi wana yango, moni camion oyo eziki, toboki mabele. Abalukaki. Abalukaki kutu, omoni moto oyo eflamme boye, ti bato ebele boye. Atelemaki, atelemi, bato baye baboki mabele, baboki zelo ti ekomi na fasa boye. Donc eza pasi.